Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue sur Réaction Grand Format. Mikolo, on pourrait remarquer que toza ko sala ba émission T à Contact Pro Live parce qu'effectivement toza na moment moko oyo maye les arbres sautés. Tozon luka to oyo mut moko o ya ko diriger moka dans le 5 venir. Et nous sommes en train justement de réagir sur l'actualité et puis, tout te pesabino makanis na biso oyo to kanisi que que

Na anguma nguma effectivement ezako pesa ngai et mingi vraiment bona komona keno tozo kendeli boso nous sommes en train de prendre conscience pour que mboka nabiso ekendeli boso alors aujourd'hui je voudrais vous parler un peu nasuimo atana za na, Mouata, na Zana balabala et na parler bien sur ce qui s'est passé sur les campagnes électorales na yebi ke mutuna mutu déjà na option à l'Iboso, mais si vous binomoko qui au yobino moko boni que cause un mais ça ça ne s'arrête pas là élections on a quatre niveaux on a présidence de la république on a députation nationale on a bas député provincial on a la député communal donc bas conseiller communal donc c'est à quatre niveaux et je veux parler un peu na trois options on a O elandi donc député députation nationale euh député eh, provencional ba conseil communal pourquoi na lobeli wana parce que effectivement na modèle oyomboka oh, bah, eh, so, so, na biso ezali ba structure oyomboka na biso ezali il faut top na ba tuama lam soki tou déjà président soki na mutu na bino boye déjà président ezanani etikali eloko moko mi balé mi sat oyo il faut pona baacompanater ustem oyo bakoakompanye bako mokonzi ya mboka oyo bato ya bwanya oyo bomoni ke bato oyo basali mpe kampagne na bango baza koakompanye justema mokonzi ya mboka oyo bino moko boponaki cetàdire kwi bandeko na deputatio nationale Na, eh, nani kadima ayebisaki biso combien de postulat apeu près e1 mille personnes pour c ct place c cet place na, de, na nani na parlema bandeko tokotinda banani yango na parlema sesa la kestio banani yango tokotinda na parlema eseke eza bato oyo bazanga bamitu ezosala ezo te bato oyo bakoya kuna kaka mpo baya kotia ko, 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 ko mobulu bato oyo batanga te baparveni u bato ya bajalelo oyo bayembelaki kaka mokonzi na kati ya mituna bango eloko ezali te inepropose rien inefax absolumet rien bato baooyo oh, bazokosa bino kenga motu na kosalela bino boyenga mutu na kosalela bino te c'e pour sela na contact pro live oyo ae na réaction oyo nalingaki na atire na, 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 atentio na bino sur les accompagnaters ceqivont accompagner le président de la républie paske soki boponi bato ya malamu oyo bomonike aoh motu oyo atanga yo aramplir bakonditio oyo eza mitu na mituna bino paske pour l instant tozolanda lisusu te bakirsisi ya bato tozolanda te lisusu tozokoma o oh aza ndeko na ngai oh aza oh, frere na ngai oyo oh, aza ndeko na biso ya moluba oyo oh, aza nani boyeboyeboye me na kati ya motu ntango mosusu eloko moko ezali te avoue depanse asa osi eloko wana eza vraimet trs trs important yango nalingi nabetela yango ete awa badepite nini yango tokotinda na parlema lelo bomonaki bino moko parlema esalaki mosala nini mpo na nini kse ezalaki nini parske bato oyo batindamaki na parlema passe ya chisekedi ezalaki bato oyo bazalaka nome kaka boye don sny ezalaki ameoo oo m

herer eh, oyo ngai namonaki na, na bapresident ba de la republique l non pas fait mension aa omonaki kaka bazokoma kaa na bakampagne balobi bo oyo oh, jean claude vemba oyo oh, nani st kikuni na, eparle isi ya kampagne yaatmbi atilarl de ce dputés dont lui a confiance na kati ya babituka place alekaki pas ngai nazalana kongo te naasistaki na, na, na bamting mingi te oakioe aaa mae oyo tozakiomona aw me bino bato oyo bozolanda biso awa lelo bandeko baparlemantɛre na biso oyo tokopona ifo ezala motu moko dabor oyo oyebike aza na parti ya mokonzi ace 1 point soki nakei kopona par exemple felix tsisekedi nasala makasi nazwa depite moko ya bwanya oyo aza na makanisi oyo elongobamaki na felix tsisekedi par exemple, je parle ici de l'IDPS. N'a mona qui n'a pas campagne, n'yoso, l'IDPS n'a pas fait campagne. Et zala qui n'yoso a créé. Est-ce que toko, toko yana batuana, oh, bah, zala kana position t, oh, lobby soka, comme il n'a parlé, ma position t, a évité mou, nan yangwa eko, a eko accompagné. Toko ponal sou batuana. Si nous les faisons de cette façon-là, et l'okonin yangwe ko salema. Oh, comment tu président, tondimi es président, ce qui est ce que tu Mais tu es accompagnateur à Malamoute. Alors, à quoi kaka caca accompagnateur à Malamoute. N'a niveau national, donc n'a députation nationale, n'a députation provinciale, n'a conseil communautaire. Au politique meme oyo ya, ya ye mokonzi soki alobi tosala boye ekozala kaka na mbilingambilinga parceke lese qivon échoue sil resise so parlemet ekokoze lisusu probleme moko ya makasi se comsa ke ngai nazolobe na bino awa nazo atire attentio na binoke bandeko tosala na bokebi nyonso ntango toza kokende kopona tokende na kingulungulu te toyeba mpe badepite oyo mokonzi na biso apresentaki biso na kampagne alobi awa par exemple toza na badeputé 5 obien toza na badeputé 2t oyo nabanzike soki aa ae gai bakotia mibeko oyo oh, bakoexecute makambo oyo biso tozosala jevi voudonner un reférence dabord omoni na baparlemet provinciau makambo nini yango esalemaki oyo oh, bakweisi guverner oyo oh, basali boyeo pouri arce oavt pas u certaine cohsio Donc ce n'est pas le parti qui a gagné au, au, à, à la présidentielle, que ce, ce parti-là a gagné aussi sur toute l'étendue de la République. Des complexités, y a y a Nani, y, y a y a pouvoir y Pourquoi? Parce que au commun, na soki politique mabesa déjà na mutu. Batounyong surtout na provincial, kuna mutu na muta là qu'on a un lingi. Donc la cohésion mon côté na direction en mot kozalate. setansike naza kobenga bino naza kotire attentio na bino badepité nationox ifo ezala bato oyo bobanzike baza elongo na mokonzi paske soki mokonzi alongi akozala na probleme te na kote ya parlema akozala na probleme te na kote ya badeputatio provinciale akozala na probleme te na baconsel communo na ye programe soki euti likolo bayebi kimoibi ki eza te motu te na chaine wana na parti politike na bango na ndenge oyo baza kokanisa parti politike ekendaka ekosalisake ekosali bato nyonso tu bazala na bomoko báexecute programe ya mokonzi me soki toponi kaka boye toozopona batubatubatu okoya komona ntango mosusu ensemble gane présidentiel dpes a egane députatio nationale kamwa parti mosusu egane kote kuna ya baprovincio cacoforni ekozala ana nyonso to ezanini ezaayooondeooa esponsabilite ba eza na biso mpo na nini to mpona bato oyo bakoakompanye mokonzi na biso presid na biso bato oyo ya bwanya eske na kati ya baparti politique na bino avezvous examine eseke boexaminaki bato nini yango fot bakende na, na deputatio nationale boexaminaki bato nini yango efo bakende na, na députatio provinciale bato wana eseke eza bato ya bwanya eske eza bato oyo baza bayebi politike ya parti politikue na bango bayebi politike na bango bayebi kodefendre bavaler ya, ba, ya parti politikue na bango mingimingi mingi toza komona edi eh, Au commun, on a sur les 21 000 candidats dans, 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 dans la députation nationale, combien il y a IDPSO choisir? Mm. Allô? Oui. Oui, oui, j'ai reçu ça. Ok, je vais te donner la réponse cet après-midi. Ok, merci. donc yango wana naza koloba ifa tozala na, to na attentio mingi fu absolumetosala attentio porke toseretrouve na situation oyo oh, to, tovivaki to, to na 2018 te omoni toelire mokonzi mo na biso mokonzi na biso aza na parti politike batu na ye na kati ya parlema baza te stnsie p iazana badput mpo bazalanay mbilingambilinga wana nde tisekedi akutanaki na yango akutana na 2018 Et ça, problème, ma casse, pour que tout ça, n'a homogénéité, mon coboué. Bon, e. bo mon coboué, mo e ton lobby, bon, ok, IDPES est gagné à qui, eh élection. N'a parlement, bah, à peu près 120 députés à IDPES. Bah, tu as dit, IDPES, bah, qu'on respecter mon béco, outa, n'a parti, n'a bango, en oh, il y a développement social, oh, n'est e pas pronaka Mais, oh, il y a tout ça, là, 2018, e, pensa, ki, est PSA qui, tu sais, dit, tâche difficile. C'est ainsi qu'il n'a pas pu maîtriser. Bah, alliance on a commis formé,

cetansi qe bato bakomaki koponana kaka boye eza errer moko ya makasi errer wana tokokorige yango des le depart c'es pour cela que jatire votre attention isi qeces de des le departue ndenge tozopona boye topona mpe bato oyo bakoakompanye mokonzi bázala na députatio nationale pourke ata na baassemble provinciale toyebake partie nini yango nde moto eza ya e, eganyaki politike ya partie wana programe ya parti wana, wana ekosalema ndenge nini oawa tomonaki baalliance katumbi aza na batu baset kikuni bafrank diongo bamatata mponio banani baparti wana ya mikee ata0 b 0 député na kati yaparleme oyo bayebi batu na biso ya ensemble yaparti politike na biso po maorité sedégagé tozala na problème te akozala na guverneme te Parce que bon, je vais vous rappeler que le gouvernement Eko na na na, na, na majorité dans le parlement. C'est ça la loi. Loi yango, yango ana. Alors nous ne pouvons pas éviter cette loi là. C'est ainsi que tu sais que y a vraiment na difficulté mon makasi pour ça le gouvernement na e, parce qu'il a fallu Alliance bon monaki que FCC montre comme qui euh majoritaire na parlemente est-ce que tricherie bon bah, ba, tricherie on n'est parce qu'il n'y avait pas eu de vote vraiment ya kolobake no vote zalaki bo batwe, bele, ba twebele ba comme qui ba contentier on oh, gai bo gai bo e, na pas, ki ba voit e, c'est pour cela que nous nous, nous disons ma bah bambeba oh ou bien bah kokoso oh ils ont accès à des partis politiques, ils ont des places, ils ont beaucoup de fonds, ils ont beaucoup de personnes, ils ont beaucoup la campagne et donc ils ont moins de chances d'avoir des députés nationaux. Encore, nous allons, nous, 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 nous ne pouvons pas nous nou, nou, fier à ça. Tout le tozo kanisa et puis to to tu balances que Kadi makosa la macambo nandenga bien. Yako ça la kolobake. Non, azui azoui azoui. te azuite te Mais il sera de quel parti politique? Pour biloko ana a biso la corruption na katia parlement pour tout majorité. Pour le président de la République, Zalana koko soit forme gouvernement, le premier ministre, Zalana Koko soit forme gouvernement, tout ça. Mais l'alliance wana est se surtout sur majorité mingi na Parlement. Donc, ce qui est ensemble, par exemple, Azui, moyïse katumbi abimi eke aza apepres na 50 depité na ye oyo na kati ya0 wana ysra facile ya bato bazala adopte akokisa 250 na bamwa baparti neti ya basete ba, ba kikuni ya bafrank diongo ya matata tusa bakomplete 250 majorité wana mpo bazwa premier ministre na banzi boyebi tina nini camere azalaki eh, designe te comme premier ministre na guvernemat ya thisekedi ya0 Pourquoi parce que euh UNC est majorité elle, a la force, elle a ça. et la qui n'a force et c'est ça qui a compliqué tous ces calculs là. Pour l'instant, moi je pense que il est grand temps à corriger l'Okoana. To corriger ngondengeni c'est maintenant qu'il faut commencer à penser à ça. Maintenant binon batobo ko il Boye ba partie nini voter mutuni. Et Zala T azande konangaie azabo ifon azala motu moko atanga ifo azala motu moko aza koapartenir na parti politique ya présidant oyo yo okopona parske maponami ekosalema ndenge nini tango ozokota na biro ya vote ya liboso ovote president de la républike soki osilisi kovote président de la république okosala nini okoluka motu oyo aza na parti politikue ya président de la républiqe nde okovote comme député national soki okay, na, eh, so, ko eh, mo oke na ba député provinciau parceke kuna mpe tokovote troisime shoix ifo ezala motu moko aza rile titre nanani na parti politikue ya mokonzi na o ya liboso kuna soki olobi keno nakokende kovote félix zwa bato nyonso tu ya idps ce com sa e mobilizatio efala esalema epui namonaki na bacampagne électorale boku de président qif se la, la campagne nopas fai alsioncela eza komema biso naokoso arske population kovote b ata na vote atmiko koote ndeko nanaioo onsundeoaari politie oo t ase aza ndeko na yotie kakakote kuna ntango baokoma kuna r ntango r bakosala solutio okoya komona parti politique moko te ezwi majorité na parlema ce pour cela e ngainza koonsele bino oyndeo To la attention ma makasi ma kasi, na batou président président de la République Nabiso Otokopona. Pourquoi? Pour que Azala na Koko sote, Azala na majorité na parlement. C'est possible, nous pouvons le faire. Yanwana Tozolo ke Bino ba électeur. Il faut ba. Tango Zako Kende ko voté n'a tué ensemble. Ou bien Nazamou tu y de Pes. N'a choisir président de la République. n'a ko choisir le député à de Pes

campagne, oh, et t'y qui n'a cinq jours, oh, yo. Bon, là, qui ça? N'engue t'aussi aussi choisi le président A. Ah, voici nos députés que nous voudrons, à ceux qui vont voter n'a na la députation nationale, dans la députation provinciale, n'a la commune, dans la bino Comme ça, beaucoup, ça, là, la majorité, c'est dès lors que nous pouvons dire que non. Il dépèse ça ans pouvoir. bubi ensemble nde motu eza na pouvoir ces de lord keno feronsa ma si soki tozoloba kena no pouvoir sikoyo ekozala ndee nini mbilinga mbilinga wana ekokota ekoya kosɛnga lisusu presidet abanda koluka asala no boya kosalye comsa tozala na majorité tokozwa

katumbi aza na, na avance mpo na nini parce pa ke parti politique wana eza organise je na pense pas kue ekozala dificile mpo ba, na bango bazwa gouvernemet bakozala na difficulté te parce ke bakomiyebana ata soki na baassemble provinciale ba ndenge kuna bazali na baprovince nyonso oyo baza implemante basali baza na badepute mwa ebele baza na baconseiller ko, na bango mwa ebele okomona mboka ekozala stable parskue eza dirige na parti politique moko boye oyo eza kolanda hilozohie na ba, ba injonction ya parti politique wana ma soki tosali yango te ekozala kaka mbilingambilinga mbilingambilinga mbilinga, bato bakongole bayokanaka te mai dans les parties politiques jespère eqeje cro bakongole na kati ya baparti politike bakoyokana bomonaki awa na udpes bakombatat ba bakómaki koloba oyo tozozwa misala te bayebaki te mpo na nini sase so, le travail de partie politique mpo na koexplike batu keno toganyaki na electio come mokonzi ma topesaki ye baakompagnatere te batu na biso ndenge nini baorr ezalaki m asi ezalaki mwa asime na mwa cin jour oyo etikaliune semain oyo etikali sept jour etikali, se etikali. bósala bakampagne ya baparti politike ya bato na bino oyo bokotindika na parlema tour oyo kongole nyonso tour oyo na sina moma oyo asi ayebi kandida presidat na yo oyo akopona mai maintenat na bino nyonso oyo bokopona o boyebi kandida na bino bolukela ye bato oyo bakoakompagnye ye mpo akende koexécute programe wana alaki bino Parce que corruption, dengue yaka, et bandaka na mutu. Ceux qui déjà corruption to bandi angopona kusala, kusala gouvernement. Boye yeh bakaka kiko to koreto meka kalisusu na même, temps, même, Félix, même la situation Félix disait que des allers na 2021. Donc kuzala moi pas si. Alors moi je vais m'arrêter là bas. J'espère que vous avez pigé quelque chose. Bon l'endanga peine TikTok, bon l'endanga na à Twitter. Bon comment na que t'osa koreflechir pour que mon canabiso stabilité mon kobo ezala. 3soki toponi mokonzi na biso deja namama, nan, mwa, na nani ya liboso presidant aza apeprès na deux mois na u mois mpo sesio ya mars ebanda ya 04 oyo okopona premiermit ooplmemaooioede eo baparipolitiea eolatr al mooy Et cause à la facile pour tous voir gouvernement. donc qu'on soit temps et sous-souté pour la colo, non. Gouvernement n'a plus boé, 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 t'es, t'es, oh, ça, conciliabilité. Ma camounion, c'est cause à la polé, les, majorité, ça, au temps, bah, tu vois, si, bah, ça, il y bah, comme boé, déjà, pro, première session et à parlement. Premier ministre, peutIXer, leKeeper, il faut, eh, Chef, gouvernement, il faut, Programme, faut, eh, Comme ça, dès que a vu, parlement, eh, eponi premier ministre premier ministre aza na programe na ye mosala ebandi ezala teke lisusu tokwea lisusu na bambeba oyo felix akweaki na ngo oyo bapremier ministre boye o fcch oh ba biloko te wana nde ezongisaki felix sima wana nde ezalaki baerrer oyo tokometaki na 2018 na 2019 voil unpeu ceqe javis avodire na ractio alelo donc jespère que bocomprendre yango ma eloko moko nakosilisa na nango avant nasilisa ezali bino bato boza awa ah, bozolanda ngai bozo sabone nanu bozo na te bozosala malamu te nazomona baviw ya ebele i vi m oa osaboe e oaeaaipsa sabone partage mpe émissio On commande une émission salie 1500 5000 vues mais par abonnement il y a quelques cocotos ma tatie n'accepte na pas la cassou qu'une émission par exemple malamo cocotos a a, a, ba, n'a zéro vues n'as-tu atteint mille à la chaîne yango on -so, a za abonete, abonnez-vous cliquez sur na la cloche à notification pour que tant qu'on a un eh, vidéo vous on la notifier. merci beaucoup on se revoie prochainement dans un nouveau numéro portez-vous bien au revoir